Félix Tshisekedi a monté le quoi en gaïté. Tant que mima, millions bateaux, millions et millions. Ouais, le quoi vous moto le quoi en gaïté. Mais le quoi on a beaucoup de gens. Ngai sur la témé na bimia a personne que nous tambola. Ngai que na makolo a te barungu. Félix a que makolo te barungu. Ba ko c'était mon konjari malamoto. Ngai bimaka na ngata na li. Ya go tambola le moko na ngate. Bon tu vas ko bakawana et là ali mabeto te bana o te pa ali moto le quoi en gaïté. Dit tata moko kombo na esoki nani akufi na bumbu. Akufi amekonde soki eske to babite mokonzi mboka akufi biyo na ngai mbamoko bomo koti aboko koleka ndenge moto lokwa na ngai tako mema milimo na biso banso. Info 243 au cœur de l'actualité. Bienvenue, mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir, c'est là dépend de l'ère à laquelle vous nous suivez à travers le monde. Bienvenue dans cette nouvelle édition. Des questions d'actualité avec un invité, nous décryptons et nous analysons. Aujourd'hui, c'est un grand plaisir, encore une fois de plus, d'avoir sur ces plateaux l'honorable Mike Nkeba Ikosso. Bonjour et bienvenue. Mboteni Vindekolangai et Raphaël Walukonka. Alors, Motuna, il y a Liboso et Zali Makambo et Kolekalambo Kanabiso, arrestation. Il y a acteur politique Mokopé Monene, Ouazalaki, ancien président AIAIDPS et Kolobelao d'abord. Et donc on a sepeli nango ndenge jama kabunda yebi komikitisa bato babandi te kotinda moto na boloko yali kochola ye kosambwisa ye ye lokola ayebi tina etumba ayebi te moto alanda na etumba Etienne Tshisekedi bakangaka ye mbala ebele anyokwamaka ayebi yango omoni amitiki na bango basalo balingi kasi akobima kuna ya kotombwama po etumba kobunda yali ya ye moko te to ya parti politique na ye te Alliance pour le changement yali mpona Congo mpona bakongomani etumba oyo to banda ntango ya Mobutu tekanyaka esila na mboka po eloko ebomaka mboka oyaka moko ndoko mosusu wana te kanyaka ntango kanyaka ye yango ndenge ebengi nde impunité yango nde ebengi trafic d'influence yango nde ebomi mampinga yango nde ebomi sembo bazuze nzaya basa mosala yali te mpo bato baya bokonzi bakoyiba bayebi te so bazuze baya na bonsomi na bango bato akangama bato ya liboso eyali bango etumba wana soki mpasi eyebi yo na nzela na yango okondima mpasi wana mpo bakongomani bakotombola yo omoni lobi bayebaki na ye te batia ye na résidence bayabi te botinda ngai na boloko mpo omoni ntango akota ya motuka atie elembo ya elonga Kongo ekolonga tokolonga bato bayeba yango. Le combat wana ezali ya changement de okoloba ya lutte kobulisa impunité to combat na ye aujourd'hui ezali oko ya moto moko azali dessus soki collaboration etali biso te wana na politique te to lobela ngo lokwa moto moko wana etali biso te soki asukisa lobi na makambo za charge na ye moko ya makambo so ya diffamation manque de preuve engalo baboye ya lokwa te mwasi abomi libala na mobali ntango abomi ayebisa biso te moto wana abomaka bato asali mabe mpe ayeli biso bilembo te yabi na yo biso kokabwana na bango etali biso te biso tobi boye makambo oyo alobi nde etali Congo alobi te bakoboma mboka mbongo elongaka na mboka oyo na bapepo eke libanda mboka alobi yango eloko biso etali biso yango wana oyo elekaki na kati ya libala eyebaka azalaka kosala boye azwaka mbongo boye elingo bato bokondima te bokondami oza ya kanyaka mabe atotelemeli yango lelo te atotelemeli mokolo kotelemela yango osundi bato. Il a dénoncé le mal. À temps, à contre-temps, en retard, il a dénoncé le mal. À ça ici Congo. Peu avant qu'il ne pas battre mon sou dans le chat. Si comme moi n'andako, peu n'a dit ça. Jean-Marc Sika a dit malamu. Avant d'avoir bon de la banque habité, tout le monde a la caca, hein? Donc il y a un test qui a mon sou. Donc il y a un malade bengasi c'est un nangai. Andimi kotika nyonso. Bango bazako bata ko ba sou tête aussi to bangisi. Abondela biso poto tika yabi manamboka akende kosaisa nzoto lokwa azongi avandinye bakamwende basutuki alakisi tena bolinga Kongo abosani nyonso soko obita alosali yango po ana likundi na motema wana etali bango biso to mwete eloko asali asundi Kongo
abina yebi bango bota makambo saka yango yo sika awa na tuna bakomoba azali kozwa mbongo boye na assemblée to so $120,000 siko boye ezali boye biso so mboso azwaka mbongo boni kende tuna bango tisiko moko ba na mboso ndo bakoya ko biso mboso bafuta ke mbongo boni frais de fonctionnement ya kamoto ya boni boye ba ko lobate ba ko tika ele kaka moko ba na mboso so mboso ko biso to beta maboko te to ko beta maboko. Alors olobi makambo ya mwasi to na bato nyonso ba yebi ba relation ya bote ya kibobo ya moto na ba relation ya bolingo do olobi exemple ya mwasi po mabeza kaka so mwasi akabwana na moto ndi amoni mabe akomi satan. Est-ce que c'est pas une illustration à Kolobara tout simplement aujourd'hui divorce to passion et sali moninga lobika makambo parce que jusqu'à présent il y a pas de preuve et donc batina ozogo le batete siko le mboyate tango le makambo ara miyo bite te rama moyibi o moso tika ya ko bima bilombe ko ya na kasi na tuni yo yebi bima na poisa rama ya moyibi te siko ya sungi biso sote et ali kuna na président de la République bato ba ko mbongo wana yo yebi te ramba iba mbongo nyana yebi te ba iba mbongo arama boligi le mbonini o etika le mboko ya o moko kaka na tangi arama alubi yango te rama ya moyibi peta ototo bano makambo rama yebi te ba jongi suna rama na lolenge mosusu yebi yango ba keye pa ya Vodacom Orange abi na bango eloko nyonso boko teka mega nini forfait bofutaka 1 centime pona Vodacom ya pamba kaka ekosala kati ya 5 à 6 millions de dollars na sanza moko ekende pa ya APTC pona Vodacom ya pamba tele oyo Vodacom Orange Airtel affiché bali kofuta mbongo wana te babi te so biso bando kata bongo to romatisa motuya ya unité bato bakosomba biso sute to koma matata babi esengele futa ngo na nko ngoyo tiko to ko bango awa na koloba bayangani yango rama sikeye moyibi okoba ndeko biso etali biso te alobi yango na eloko nini bazalaki bango baso etali biso te abimisi na mpoisa oyo yebanaki sikoyo eza mwana ndako moto alobi yango bato oso bakoyanola jama kaka osoyoki moto moko ayeko bate akosi lokuta lokasa yango te bango be kofinga ye moto wako ya kofunda motu fo yenda na ba preuve yango na abi na kosamba na ese bandi comme pas bazuze ya paquet yango se bango na komimisa yango tango kokoka alobaki bongo te na komimisa yango tango kokoka kasi na tuni yo oyo toko bayaram bapesa moto tum ata lobi jama kai na bilembo azite bayiba kawa bakopesa moto tum yo mo na mboko basi bakami moyibi bakanga ebele basuka bazat o babenga na ba réseaux sociaux les tombeaux vides yo bien ngote les tombeaux vides yesu aso fait quoi bango so babima te bango so oyo so mona bakanga moyibi to ina kongo bale kongo ya bakongomani oyo toko nyoko toko binda pasi na biso bato bako janga toko lika to kongo bonga na kongo ya union sacrée kongo ya union sacrée yiba finda sa union soling toke na malembe ba toka nga moto ya bango moko ya parlement de bois ale ma be abibaka likola ta joro molai apesi na bandako na bango lobi nango bilele balandi maloba na ye bakiti na bandalungwa na maseti na maboko bakolika bato azoya milai bato yabi maloba mabe boye baambassadeur awa basiliki komite aza esiki badwi ye bakosi biso babombi ye na makala lelo aza moto bango apayande ye basambisi ye to bato bape na soni te baolekana etandeke ezali makambo atali justice to etali makambo te tolobi na yo ntango te babi justice ana ya Félix Tshisekedi te sikoyo bokomo kabula ya Kabila yaki nyonso ya moto ya Kabila sikoyo yokomo kabula ya bazuze ndambo ya bazuze ndambo ya Félix Ndambo eyali sembo ya Félix Tshisekedi justice na ye moto wana basambisi yebi justice ya bato to justice ya leta nalobi na wana ntango ya Kabila ezali justice na ye sikoyo ebongwani ya justice ya Félix Tshisekedi moto wana basambisi ye moto wana oyo bema mabe mpe bato balandi yango basaleli yango lelo babimisi ye boloko te babimisi oyebi balobi mpe oka bato baleka mpe netandeke eloko ekokamwisa ngai na bokono Félix Tshisekedi bato bana soni te makambo tozamona nkepa Kabila yebi bato bakosala yango baye mpe netandekabi état de droit moto abima makasi bongo bosambisi ye te so ezalaki Jimmy Kitenge kanga ye alekisi
oyo moto wana alobaki te yango eza ekoleka oyo moto wana afinga mama bunda te makambo bakongolo ya mwasi te na mongo makasi ye wana basambisa ye to wana kongo mibale kongo ya mwa lingombo ya nyonso ake oyo baye mpe koluka botwi na bango na kongo ya solo ya bakongomani kongo ya bakongomani ekolonga po kongo wana ezolela mpona bolamu ya mboka mpona bato banso bango lokola bakoti na kwiti ya miliki bakosutuka bayeba te bokonzi wana ekosuka. En quoi est-ce que bakoti na kwiti ya miliki soki okoloba na trois choses? En quoi est-ce que bakoti na kwiti ya miliki? Yo monaka tala bato ba mboka makambo esama tokei no malembe tokei no malembe tokei na pesa bandakisa moko esengeli batinda bato awawa bakenda na New York makambo ya ambago basali délégation bato jomi na mito ese bakenda ministère de l'intérieur ministère de la défense affaires étrangères bato ya commission nationale contrôle des armes ekomi te bakenda bo mbongo emonani te bato bakekana mibale est-ce que c'est pas que jomi na mito bakenda mpe bakenda mbongo na bango moko alibengala bango Rwanda kuna ye atindi bato tuku misato 30 membres na délégation na bango kasi mbongo ya kopesa Abu Dhabi na bino kobengaka soko Abu Dhabi bapesaki ye mbongo abetisa ndula awa te olandaki yango te yango wana sepelasi te bakoloba na yo awa Abu Dhabi na bino awa bapesi ye kombe 580 soko boni plus de 500 000 euros bapesi Abu Dhabi kasi bato wake mpo bakolongola mbago mbongo emonani te wana ndakisa wana ekoki to nabakisa mosusu ya mibale mokonzi ya mboka oyo totala bisika bakobongisa engumba kisasa bisika bakobongisa bakosala bibamba atali akenda kosuka wapi akosuka na bana kini bavantilier batata bavantilier basaka nini na kisasa lingo bana bana kini esaka nini na kisasa bakaso bana kini so mwana kini batata bavantilier tozokende na malembe tuni nga na peso ndakisa ya mibale yango wana batata wana bavantilier babome ngumba kisasa na kimbuta te lobi na ngai tikala basaka musani yo musani ye bana ki basaka kisasa so pe mwana kini so bana kini musani basaka omoi bango mituka monene ye wana malasi yango totuna ye tata yo saka na bironi bakopera des aventuriers babomi kisasa na kimbuta bana kini. Mais c'est une ONG. Te nalobi na yo basaka balobi na yo basaka musani ni ONG wana mosala bazosala kimbuta tu mbongo ya ngumba kisasa pesi bango botia baba bake basombi esika esengi basomba ba kama basombi ba john oyo etikali yango alongo basombi mituka badondo wana kisasa bango mosala bango be mindule na mindule baninga baalanga nzembo bakolemaka misusu te guvu kimbuta nani omoi moto na biso nyoka longo akangami na poto akoya te moto akokamba mboka ata makamba mboka te nyoka longo akokamba poto na banyongo wana eza mbongo etaki te culture te balobi na yo kokotisa culture te balobi akangami na poto po banyongo eleki etali biso ntango azaki banyongo etali bila matali te nazotuna kobongola makanisi na ngai te balobi na yo boye balanga nzembo mpo na nini kaka bokangama kaka bino bakonzi kaka balanga nzembo bokangama mpe na babeti ndembo te botambola bango nde botambola nazotuna te bazwi mituka oyo kopesa ndakisa nde mo te awawa balanga nzembo ba bapolisi bakoma bato moko na bana kini na mwana kini ozolobisanga ya nebeyemba motika nsisa mokonzi moko ake na bana kini so mwana kini bato moko des aventuriers des arnaqueurs bomi kisasa wana kimbuta bato wana mokonzi ya mboka akepa na bango mpe ndenge nayoki na basango bayoki ata soni te batata babi basombe bango lopango basombe ata bana etika te basala orphelinat bakosombela batata wana lopango okomona mpe lobi ya basombeli bango basombela bango lopango mpo basalaka nango nini baza te na soni te basengi mpe yango wana opesa bandakisa ya sepelasi te mokonzi ya mboka akokende bisika ya ONG ya bongo te c'est quelle ONG ça? Alors, tolobe ya makambo mosusu etali Kinshasa, gestion ya ville ya Kinshasa, lelo ti lelo zando ba député bozali siéger mais zando ba mama ebele bazali lelo na chômage ba kolela aujourd'hui tokomi wapi na dossier ya zando mpo na nini bie bapanzisa bozalaka so boye mpa na ngai boye kotuna ngai makambo ya zando boye wapi tokei malembe bomoneli ngai nini te toke malembe bomoneli ngai
na bandola na esu na motuna wana te esenga mpe boke bato pandisa yango bozwi kamera na bino bokei botala zando wapi yango bolakisi bato bokende kuna bokomona te eloko eyali te eyali mpe mosala na bino molingaka basango bokei bokoti na zando botali te bakotonga eloko te bokeye pa argentini gobea yo mpo oza na oyo ayo tokeye no malembe oyebi te na assemblée provinciale ya lingomba monene ezali na pembeni ya ngobilanga na koketumba wana te bino mpe bosala mosala babi na bino kompani moko moto okotonga zando wana bapesi ye mosala wana kombo yango sogema soko kompani azwi mosala ya kotonga kompani ya libanda ya bapaya so azwi mosala ya kotonga eloko moko awa kompani wana ekoya kovanda awa ezalaka bongo ata bafongoli bureau ya bango te bakosala ata domiciliation baelire domicile ata epai ya bavoka kompani wana sogema bosi botuna evandaka wapi awa na Kisasa awa na Congo adresse ndako ya sogema ya bosi botuna motuna wana ka bomona eka ngai so boye pa na ngai zando bino botuna bonuki zantine babi sogema te nazobisa yo tokele malembe ngai azobisa bino pe ngai ya bino yana ya liboso kompani wana sogema epai evanda eyebanaka te kompani mombekosala mosala ya 35 millions de dollars botalisa ngo epai evandi na Kisasa bino bapalisa yango bokende moke epai evandi ya liboso ya mibale ngai motindami ngai moko motindami député professeur ya Kisasa na namona contrat wana te na namona obaka nde bolobaka nde bataka etandoke bakotonga zando batie mwa bilili na namona contrat wana te lelo na namona yango te esengamaka na assemblée provinciale ya Kisasa te lelo baya yango te ntango ozoba mosala na biso basenga ye contrat sikoyo eye te tosala nini toluka ngobila tobete mabanga o tosala nini basengi na nzela mibeko wana nango eye te sikoyo nini tosala ndeko na ngai motindami ya kalamu Jerry Bikala aza ya IDPS ye moto amataka wana na tribune ya assemblée asengi ya biboyela biso contrat te lelo eye te bino bapanisango bokende luka yango mpe nayebi te likambo ya zando wana eza pasi nasalaka na ota mokonfeti nabi oyo etumba Etienne Tshisekedi abundaki yango bamama ebele batata bilenge bazali bazali tokeye no malembe bazali kobika wana lelo bakenda bana bakelasi tokeye na lelo bana kelasi ekatana bamama wana lelo finga akolanda bango bafuta banyongo na ye ye mokonzi ya mboka akolala na ye polikina akanisaka bamama wana mpenza oyo bokanga zando obi te zando yana bosoto otonga ya sika bando okanga zando te lelo ezalaka bongo banda zando ekama te yo moko ekotuna nga zando ezali wapi kotuna ngai te kende otuna mokonzi ya mboka ye moto ayaka abi ye mondele ebosana magazine na yo yango ye mpe na mosala na ye te ye moto ayaka oloba te babosana zando balobi na ye sikoyo ye aza na bokonzi koleka ngai abaki aye abi bakanga zando te bo mokonzi ya mboka akosala ni solo ayakosala ni na zando yo mituna ya yo ngai biyani sikoyo na baloli ayakosala ni nani apesa mokano nani apesa mitindo te bakanga zando yaka nani yaka nani banani baza censé balanda basala mibeko pour la ville ya Kinshasa ba gérer ville ya Kinshasa basala audit pour la ville tokei na malembe tokei na malembe na kati ya assemblée parlementaire so majorité balingi te mbongo mwe pusana ekenda liboso so ezali yo moko boali mibali boali mitano bokonseil eloko te il faut qu'il y ait une volonté. Il faut qu'il y ait une volonté. Tango na yaka na ya cette question avec débat ba kangi ngai na ko ko samba yo mona ngote. Tango ngilanga makambo yo landaka te. Te na tuni yo ga tango ngilanga mbilinga o mona kate. Moto kaka po alebi yako na mituna ngambo. Balekisi bato na tendeke bako mofinga olanda ngote. Babina moyibi na kotisi lokasa na po bapesa ngambongo. Wana ndango te na sala lango ali bosu na bio nyonso te par le na kati ya gestion à ville à Kinshasa ou il à Kinshasa depuis Bibou et Pelé aujourd'hui s'il faudra classer les gouverneurs pour passer les monstres à Kinshasa comparativement à l'actuel gouvernement nous sommes là que ça c'est le gouverneur madame qui ça c'est le gouvernement Alibabet donc là Alibabet quand c'est quoi Alibabet pour biso to pesa qui ça c'est le bakwa madame na miboko ya
Kisasa ça va gouverneur avant d'avoir quand c'est makambo Kisasa. Depuis. Aussi au mon âge. Ma mon fils était en moi mon cœur, na habité. Depuis Kasavu Mutile. Tala Kisasa no yai. Il est aussi batonga banda banoko bakenda. Et nous connait malunga o yebi bula matala senga na kolia wala botamia. Et nous connait yo monia malunga ba gouverneur ba sali. Bilo so toza yango zo mona wa mingi. Bilo ko banoko batika. Batera c'est le kangamiao. Ba gouverneur baleka gouverneur a kanisa afungola ta terrasse wana. So manoko ko mo ke awa ma etondi bato bakufi. Bango balali na bango Kimbuta tela biso ba poubelle pour no longola ba titi quand même na Kinshasa. Ba fulu wala Kimbuta moto atonga dia moteli kama liboso. Ezalaki ya Union européenne. Et avec ba benga ba projet pilote. Ba yeba meka batonga bango na commune soko Mwambe soko Libois 8 à 9 communes, pas dans toutes les communes. Ba zaki meka batala soko otembo ya malamu. Et tellement de malamu to ba boma yango nyonso. Au monde yango kufa. Ya liboso ya mibale ata moto yako tongole loko esongole bisete ko tongole ro motindo te ba fulu ndo la tongola union européenne ko seka kimobola ya biso ba tongola fulu bongo otongi fulu lokola le pango boye na ba claustra et ça polele matite vendre la mikolo ba mi sato wa matite balungu yango so ekiti balunguli bakiti balunguli so une ni mokolo moko oko vendre matite vendre mikolo balé manoko ko wana et ça ba ngungi et bimisa so bakay kotia bafulu mususu liboso ya école. Exemple, école Lisanga. À l'entrée de l'école, on place une poubelle, un décharge public. Hein? Mais pas il va encore ta classe fou. Au moins le mathématique tellement il va le kawana. L'Union européenne a reponé si va retirer objectif côté à atteindre ko. L'Union européenne a mobola longo la tiakuna. En face de Lisanga, l'institut Lisanga, une école prestigieuse. On a planté une décharge publique à l'entrée de l'école. On a demandé que ça repose ça. Qui dit à Togo l'absolu. Tant que l'Union européenne a dit à Mituka. L'Union européenne a saisi biso, et le Congo monnaie na nino. Na Kinkole, na Tama Kimbuta. Na Kinkole, centre d'enfouissement. Et si ça beaucoup quand tu m'as dit union so, beaucoup de pas kunda matiti wa. Et ça kana Kinkole. So Kinkole yana kata ntsele malamu. Et ça na quartier Kinkole, ntsele. Oh so ntsele ya plaza. Oui, une plaza. Le centre d'enfouissement qui est là. Ma petite va le côté là qu'on a boire quand. Bakona boire quand. Na ba luboako. Boko de maisusu qui ça lobby. Ma petite va le côté là ba boire quand na luboako. Na butu ko boire quand luboako. Centre d'enfouissement. Banda union européenne union européenne et tondate. Et to union et pesa passe et no moke. Be pont baba. Pont et bebaki babi wa bongisa. Yo pe bon ngisa yango te e ko kufa mobimba siko e kufa ko senga ta ba 400 000 $ te ba lo batonga yango te parce que le pango après ici ya centre d'enfouissement ba to ko yiba le pango l'état zo ba ko batela yango te ako ko batela yango te ba ko mo kata mapango kuna na boko ya fe Tshisekedi ko batela ka mabela l'état le leme moko abanda na bisayo na fongo ya likamosus le gwa bi mabela bla matin compagnie o OCPT mapango so o CPT na bokonza fe Tshisekedi yanga ba pesi yango bato omoni yango na ponkabi ba pesi Congo fiti pona ne bu tout komi ba na mitano tala ndako to monene wana agocha nkita wana mbongo pesa afuta mbongo bona suka sanza 3000 $ ya pamba ba binini mapango ya CPT bato ba ko yibango pona ko batela ngo ba pesa yango bato bo matana makasa ko batela mapango ya CPT te le pango ya CPT mususu au commandement. Et quand on a sika ba sala direction générale ya DGM ba teki lisusu ba pesi bato na zone kamona gidango o ya Kimbuta centre d'enfouissement et quand on a télé l'autre et on venir malonga ba gouverner ba sai kasi no ba Kimbuta sali ya kitoko ya makasi tango vanda bo continuer te tango sukisi bo continuer ndako akenda ko vanda na boulevard Tchatche za 4,3 $. Ndako akenda ko vanda tango akomi na suka Kimbuta sala mbongo wapi comme ebele pa kosoma ndako ya motu ya bongo azala déjà au sonné azaka nini kasi biloko na bino ya balanga nzembo te ya bozoba ya kopesa bato ya kombo balanga nzembo bato ya koma kotomba na kokisa bato so mbongo kobongo ya kokufa te so bato bayembaka so ya bayembaka olinga oyo banini oyo bayembaka ye azali grand prêtre bayembaka ye te so bayembaka moto ya grand prêtre
oyo baba moto muchu wa dollar zolo ambwa dollar ici la raté batanga bayemba bango kala wala le bakala bango juste soit que les buka oya yo wapi ayeba yembi esanza mi bayembi sato talenda qui va pesa bana biso yango wana c'est ça le modèle dans ce truc qu'on va yemba kaye au sommet tata mobimba ba yemba ka au sommet siko na tuna yo banda alongwa gouverneur oki susu au sommet et ko yemba mawa il va te mbonga bo matin mtazango le kana au sommet alors te banda alongwa ba susu ye avant d'y na Sénat akomisaki zaiko lokola kompani ya kisasa ye ngumba kisasa zaiko langalanga ekote moko ya bato ya zaiko mokonzi ya zaiko bapesi ye mosala te mokonzi moko mokonzi ya zaiko bapesi ndeko soki olingi otuna ngai makambo kabila tika sisa motuna oyo nakoyanola yo akamati mokonzi moko so moko ya zaiko apesi ye mosala akenda mosala te bafutaka mbongo na DGK yokobisanga au sommet ndakisa yango wana babenga moto au sommet mpe nayebaka bango te toa makanisi te te bango so bayeba bango moko akodondwa nga tata boyo mutu ya dola zelo ya mbwa au sommet wapi sommet ya koboma mboka ndeko tikanga na biloko gouverneur kaka asali eloko ya malonga ayalité son chef direct c'est Kabila avec qui vous en alliance aujourd'hui elengi na yoka kezali boye toali na posa ya maboko ya bato bele to te to bongo ya Congo mabe eye makasi kasi oyebi makanisi ya ngai tokei no malembe oyebi makanisi ya ngai alobaka te tokovana na Kabila ntango eloko ekoka kasi nasengaka tosala eloko lokola baninga ya Afrique du Sud basaka lokola commission vérité et réconciliation so mabe eyalaki lokola eteyelaki toyeba baninga bayeba kobongisa yango makanisi na nga ezalaka yango wana sikoyo ta ozoyo mabe ya Kabila ebongo oyo bokonzi ya leloko sala oyo bango bapamelaki lobi oyo ya leloko sala wana eloko ezali kaka moko kaka Félix asa akokani na Kabila na nyonso eloko eloko moko ye mpe mokomisi eza azwa bibembe na ye na maboko na nzela azomema Kongo mpo tokotelemela ye okinga basi bakokani moto alobi na bino na monoko te nakangi baboloko ane sikoyo bakotika bato na ane ozomona osomo te alobi no na monoko moto abongo kondima ye susu te balobi na ye mokonzi ya mboka alobi boye baboloko wana nyonso ane nakokanga yango te nabi na yo ata mpo na opinion politique te ata mpo na bato etali bokenge ya mboka abi akokanga yango bakozala susu na baboloko kuna te yo moto olingo bakisa kasi ata mpe mpo na opinion politique abaza kokanga yango jimi teki teki bauti ne na ane te likolo jomi moboko ya mboka moboko yokana ti so babino boya sikoyo omoni bozotalisa mabe na mabe te omoni epai besiki vous commencez à vous atoke no malembe vous comparez le mal au pire te nazoyebisa yo jimi kitenga kei na ane mikolo jomi mobeko likunzi ya mboka elobi ata liboso ya ane so bakangi moto esengeli ya na mosambeli na ye avoka na ye bapesaki avoka kuna bino bokotala mibeko te esika bokonzi ya Félix soki kobuka boyotala aye amwa malamu Kabila basi bakokani oyo atini moto na ane osanza motoba oyo atini moto na ane osanza mikolo jomi boni be babuki mobeko sikoyo yo otikali okotala oyo eleki makasi ngai nabi bango mibale babuki mobeko tous les deux Félix ne respecte pas la constitution non Félix ne respecte pas la constitution de la République la République parle avec Kabila. Maintenant, là, notre débat, c'est de savoir dans quelle mesure. Où on a eu ça. Alors, il ne respecte pas la Constitution de la République. Moutouni à connaître pas si qu'on est similaire à Jekoko, to Franck Diongo. Il y a un Nabi Nayo, Nabi Nayo, et là, on a que ce pays-là. Et là, on a que ce pays-là, Luka, autant ça m'a bête. Te Nabi Nayo, et là, on a que ce pays-là, il y a autant ça, aux autres, et pas ma belle, elle est belle, ma belle, elle est moquée. Nga na biso mabe ali mabe to bundaki na Félix poto nongwa na mabe alors olobi makamba siko bato ko mo ba ba la tandeke mo esengana ke radio ane ko mama ba pradia ka kuna malam akebe kwa mo eska ba ko lesa bato ene ba manzaro bato wana ko biso soto ko ta na ne poto li kuna alors to makamba ndeko mabe e ali mabe
Na ko ça de IDPS bobu malanzera vous comparez biso coupe non. Batala kamosa bosali na liboso. Ba kongomani bana bosenga boy. Les aspirations au changement, au développement. Siko banda zela banda biso zubo konji to so sali nini. Ah théâtre so ko. Mo konja mboka ala kakite akokanga babolo kwane. Batie moto nane. Bo yebisa yende mo konji ata yo za pembeni na. Eze mo konji likambo la kaki obuki yango. Te na bi yote bango o banana. O banda po ngai na bisa na pesa onda kisa. Na bisa yo ngai na pesa onda kisa. Ngai azali na union sacrée. Tango bazali ko pekisa bango boye na faulu te atambola. Na bi na kati na sacrée na otomba mongongo. Na bo tika faulu atambola boko buka mibeko. Alors, aujourd'hui, est-ce que la population, le politicien et l'union sont constitués habitants au bateau qui a Congo? Est-ce que nous sommes préparés pour la démocratie? Yo okoya ko tuna so bato basi balengela pour la démocratie. Yo okoza nani pour tuna ngo bato. To si to côté la carte de démocratie to bunda pour nango. La démocratie, la liberté à opinion. Babi ata na France o ba uma na démocratie ba si moto ba papola ka makomba to mona byango te bongo bakanga ke nzela ni ya mibeko bakanga ki ye ba ko zo na 4h du matin bakaba ti ba memi ye na service de renseignement français to ba mema ke ba zuzi mbongo aso to saka mabe ba yali ata to komindeli moto akofinga akozala oyo akozokisa molimo akozala kasi te oyo te balobi na yo bato bakobanda ofinga bali kaka sika yo oza bula matali so moto afinga okanga ye na nzela nini yebisani ngai mama wana mokolo mama Marie union salite oyo koya kozwa na 4h du matin yango ali monguna to ali nani bomemi ye bovandisi ye mikolo nini mpo mokoboli ye bobimisi ye boyebisi esenga bolimbisi ntango ndenge bula matali akomi na maboko ya bato moto azoki poto abikangela ngai yela ngani yo senga bolimbisi zwa ye zongisa ye na ndako na ye yango wana état de droit. État de droit, la justice fait son travail. Bato mabe wazanga na mboka te so moto afingi ezaka na mabeti ba mosu asa mabe makasi bako boma ba mosu azokisi moto mosu kuluna kasi kuluna moto afingi okokanga ye na nzela nini na nzela ya mibeko. La question n'est pas oh il a exagéré non. On ezali bakanisi na yo c'est ton appréciation qu'il a exagéré. Oh etali biso ba kongomani kongo bali asali mbeba mibeko ebetaye fimo ezala tete yo jua ye kumba ye nane alors na moni yango siko ba lobi jimi kitenge nane ba ni jimi kitenge yo lobite mabezo ngoye la kabila na liboto na mama Olive na kisa biso bilombo nango tala motuna ne la ko tuna jimi kitenge mais ils sont censés également tango bako tuna to na asko to ko malebo tango to ko malebo yo ko tango bango bako tuna jimi kitenge motuna na ezali tout ya Colette Bagmana. Donc ça veut dire que les services avec l'information devaient enquêter. Jimmy n'a fait des relais pour le bagage au Colette Bagman à l'objet. C'est déjà une information publique. Donc il y a Jimmy qui te le prend pour vous tourner. Parce que la ministère veut la Colette Bagman. Les services enquêtent. Bali on a poigné pour on va battre sur la moline. Et si tu vas essayer sur le bengue bongo betaille. Yo tani de Jimmy qui te. Na boko ja fait tu sais que ba pota. Otango na bokonza fe Tshisekedi yoka abeto isoya makamba moni kuna kolia mo eloko kolia mokebo boloko mo ya kwa komuna morgue woka na bokonza fe Tshisekedi makamba bongo tebo ni sente mokonzo bungi te Kabila lekaki mabeko leka mokonza kitake ndo tambo esika bobabi te mokonza ko esika te yepa ali moto fe Tshisekedi moto lokwa ngai te tango ko mima milimo bato millions et millions wala ko ko sumoto ko ngate ne leko wana na bokonzi wana ngai so na temia na bimia apesana ko ndotambola ndago ke na makolo ate barumbu fesa ko ke makolo te barumbu ba ko sete mokonzi ali mala mote ndaga bimaka na ngata na li ya go tambola longo moko na ngate bontu ko ko ba kawana ele ko ali mabeto te bana o te yepa ali moto loko ngai te. Alors aujourd'hui soko le lo ba bitata moko kombo na yesoki nani akufi na bumbu akufi amekonde soko eska to babite mokonzi mboka akufi
yo na ngai mbamoko bomo ekoti aboko koleka ndeni ah moto le kwa na ngai ta ko mema milimo na biso banso bilo boko ya état de que avec légèreté ali moto pe botika ya sakana asepela soko zino kumba wana oyesu ndo ko sakana te ya ko sepela te oni kabi oyo ko bitumba mbeka pona bato soko sa ni bimitano osasi ni bimitano soko zo tango gole mwana bokonzi ozongeli moto le kwa ngai soko ko sakana tango kabi ya bokonzi atozako telemela ete pour la kumbaka na yaba tukutuku tubita mokonzi mbalo kwa elenge ya 20 ans tukutuku telemela kote sika komi wale bamote botika ya sakana ye pa ali moto akende kuna ye posa ya masala na esi akite akende kuna na posa na masala de masala kuna alors to le bela makambo boli na kata société modèle na kata société et le moko étiquette est-ce que les autres versent na Congo tu versent na modèle pour ba ko inspirer bilenge na kokoma to kokola bilembe yali na Congo bolingi nde kotombola yango te Congo batombola oyo ezali ya mabe elembo lokwa Denis Mukwege eyali te te natali le Congo te na tokeno na malembe na peso te tokeno na malembe nano na lebina na Congo bai Congo Denis Mukwege yo somone epai bakotombola Denis Mukwege bokonzi Félix totoke kasi esema biso bana mboka totombola banda bokonzi ya Félix esami lumini esinge basi eloko moko mpo ato mpo kabila boya kotombola ye oyebi yango oyebi makambo kabila asaka Denis Mukwege Denis Mukwege liboso azwa prix Nobel azwaka prix mosusu ya monene bato bayaka mingi te le prix européen le plus prestigieux prix Sakharov ayawa mpo alakisa yango kabila bavandisa ye na l'hôtel mikolo mini mpo azela eko moko ya mini babengisi ye na butu mpo babi koya ata na kamera moko wa te sika ya Félix azwi bokonzi libi mine osomoni esika atomboli Denis Mukwege tete sa milili minene tolakisa bakongomani botala moko ya biso ya monene mokili mbe yebi ye na mosi asali il y a des modèles dans la société congolaise obi la classe politique 5 modèles la classe bayali na boyi kotanga bayali bayebi suyo na boyi kotanga bayali pe kosala lokwa na kopona bayali nayebi suyo nasi napesi yo moko ndakisa c'est parti un modèle c'est pas seulement en politique non je parle un modèle c'est pour la jeunesse mabe moko na mboka ya biso ka politique moto komi esika ya kobika bato nyonso balinga kosala politique na wana la classe politique y a pas de modèle kita na biso te bayali te bayali yo zala direct depuis tout à l'heure au tergiversé omoni naza koboya kotanga mpo na boyi kokabola bato na ntango oyo biso tokoluka kosangisa bato mpo netumba bango na boyi kotanga bamosusu aba mokeba yatangi ngai te napesa aka andakisa moko etumba oyo ebundaka ali elembe mpona bilenge te député ya eside napesa ondakisa atelemeli makambo ya palissade mbala azongi alobi bato ya union sake bafuta makambo bongo $1000 bango banso sanza nyonso likolo ya lifuta bango babakisa bango $1000 chacun wana elembo te awuti makambo ya mindule akoti na politique tano ya kobunda napesa oka andakisa moko mpona boyi kokabola bato soki obongisi ngai malamu culture oyebi ngai sikoyo napesi oyo wana ndakisa moko naboyi kotanga kaka ebele mpona kokabola bato te yo moko siko ndimi te ndakisa mpe yali neti adosi ndombasi alors parlons d'autre chose à présent pour la retraite à terme d'émission on a dit sur plus de 30 minutes avec l'honorable Maki Koso élu il y a Kinshasa Motinga Miabana Lingwala ou à Bombara mécontentement to ba nani na été le point de vue na été pour la Roloba sans froid aussi pour le bar aujourd'hui Moïse Katumbi absent na réunion ya union sacrée basa déclaration pour le Makambia Est Vital Camer également on a remarqué à équipé pourquoi cette absence na bakisi de kombo mosusu pour le ko yo tcham Bembamba Franck Diongo anda kisete il est déjà se retirer déjà na union sacrée te tuna kindakisa ya bato na bakisi likolo ya dosu ndombati Franck Diongo ne tumba yo so abundi le bat oko bawa ni sur le bas na otanga la yo omoni ndakisa bato bali tala
mingi soko yepai na ngai kotuna ngai te makambo nakoyanola yo kasi nakoyanola yo kotuna ngai te makambo etali parti ensemble pour la République na union sacrée tunanga makambo mboka po makambo ya union sacrée ngai nalinga yango te bosoto na bango oyo mama Marie apesa kombo union sanitaire nalandaka yango te wana nayebi sio kasi motuna ngai nayebi te bolenge te ngai yaki mboso na baati baumelaki mingi basengo wa mibale bazesi baninga nde yakendaki oyo nayebi yango soko oyebi te kenda kotuna ayaki avandi bango bana limeme ya bato te ngonga mibale bokozolisa bato ngonga mibale mpe kame nde nalandi bilili nde nayoki basango abi te banda kame maboloko azopema nzoto yaki mwa malamu te aopema na ferme na ye moko nayoki te atindaki nani bilika mbali nde nayoki yo sikoyo nasongisongi na mopanzi yango oyo epa na ngai ata kutu ke ayabi siko ata kutu ebolenge te nakendaki na ye te ngai kutu etali ngai te na eloko wana kimpwaka ya union sacrée gouvernement ya mboka ye moko azokoka te déclaration nde ya union sacrée nde kobongwa boko bakisaka batindami mbongo député national 21 000 $ lelo nyonso tous avantages compris kende otuna bango bakoyangana oyo ya biso so naobi kuna banyoko yanga babaki na bango esu te babi oyo kokotisa mobulu na mabota omwa baninga babi oyo kokotisa mobulu na mabota yalobaka bamata voda 2 000 yo mokende olobi 4 000 nakoyaka boma mabala bato oki ndeko tika wana ndeko babaki na bango esu te na ndenge mabe te babisinga mpe ndeko sunga biso kobokango esu te oyomeyoya sikoyo kende kotuna lifuta ya basoda kende tuna 26 000 francs na moto 26 000 ebongo sikoyo palisa bopesaki 21 000 $. eloko to balobi na yo boye ebongo bokopesa to ofele moto bafutaka ye 10 000 15 000 soko 21 000 babakisi ye 1 000 $. bapesi ye palisade bolobi awa ye bo mokonzi eloko eswa ngai te mbongo ya mboka eswa ngai te yo komona o mpena ngai makambo mboka bapesi baprofesseur olobeli yango te bapesi babasketteur olobeli yango palisa na badepute tokei nono malembe tokei na yo malembe babeti ndembo ya maboko c'est normal bapesaka toujours baprime dans tous les pays du monde bato balongi on peut donner une prime baali soko 19 soko 20 pamba bapesi bango prime tokei na yo oyo ya balakisi nayebi te soki eza ofele to bakofuta motuna esengeli oyebisanga mpona koyeba te mpenza mwa liboka moke bapesi baprofesseur nyonso te nde bapesi baprofesseur émérite oyo basaka esu te mingimingi mpe bateki yango mpo ekuti bango na nzala bafutaka bango mabe oyo komona mboka mobimba sikoyo ye député bafutaka etala lifuta monene mutuka bakokabela ye ya nini asali eloko nini basi bapesi ye lifuta monene po alia malamu amisombela motuka bakamati su mosusu ya ofele bapesi ye eswa ngai te mbongo ya mboka nalala kimia mpenza bongo mbongo tokosala makambo mosusu ye mokonzi ya mboka etumba makasi ayaki nango lelo alongi yango etumba babai te bakitisa bato bambongo réduction du temps de vie des institutions soki tolingi kongo osengeli tosala yango wana baboyaki yango na assemblée nationale na gouvernement baboyi yango te sika ntango bitumba ebandi na M23 bakamati basalisi mbongo 200 000 $. On vous demande de réduction du temps de vie pour que ça profite à la nation. Non, vous bokokosa bato na mwa mbongo lokola ya ekonzo oyo toyaka bana mike osali mwa sanduku ya moke boye ya libaya bafungoli mwa liduso bwakaka mwa badika na kati lokola mbongo ekonzo ya liyo to 200 000 $. L'armée va en faire quoi? Koseka mampinga na biso. Quoi qui t'a dit? Vous voulez. Balobi na yo basengaki bango so balingi Congo so toli komba kataka biso asuka sanza. Wana boboyi na mbongo lokuta 200 000 $. Boko tchola mampinga 200 000 $. Mampinga ibuna na bitumba mikolobo. Mikolobo ata mokomo kokoka. Na kolia nani so akati.
tu la bateau, pe mboso, pe un père, oye mboso. Mboso aye, après le moment, dans l'assemblée, nous avons donné 200 000 $. Ah Dieu, mon Dieu. Quel ridicule. Une grande nation comme ça. Oui? La députée provinciale. Si on va appeler ça, on appelle ça, tu peux faire que tu la mampinga. On appelle ça, mais contribution. on appelle ça, on appelle ça, le kuta. Dans la côte à ma camboate. Non, mais c'est le camon quoi. Ou bien dans la kenda ba campagne, ma cambobe, ba tu as kanda ba sala sala ngote. Tu as goûté tout le monde sur la Congomanie. Au moins, soit comme la campagne, ba candidat ba comme le bibembe nyonso. Soit un candidat à l'ingwale, et bien beaucoup fois qu'on a aillé, à tie était né là-bas, Moukeba il plaît qui gagne. Moukeba, aïe, vous avez tout dans la personne. Ah, non, mais le cause de la Congomanie, il y a un Gonga, il y a voulu le bibembe nyonso. Bah, tu vois, ouais, la bibembe, il y a en campagne. Moi, je n'entre pas dans ces pratiques-là. Quand on a le cause de la Congomanie, bon. Bah, tu vois, le bibembe, il y a un bibembe. Oh, vous n'avez pas vu la liberté, il y a un peu de 2023, est-ce que vous pensez que vous avez voilà, mon salaire, vous savez, on va pour réélire les ressources. Ngai na yebite ngala ko sa mosala ngai obite mosala o pena na bundia ka mingi ya mba mosusu ba ko ebati na motinda mite ngala bundia mingi pona pour les ana mbongo ya mbaki sasa. Ça c'est mon grand combat, la transparence dans la gestion. So mbongo côté na sandu goûter yo mwana kimbanseke yo mwana njiba bongusa commune na mbongo ni bato ya bio ba mo keba wana ba mosala na nema kambalinga te mbongo tango na bunda mbongo kota e pona libala te kesi yengu mbaki sasa sandu kwa mbongo déjà ya commune il y a la commune yeso sinon si on va yiba mbongo ya déjà commune ni ko tongana et puis il n'y aura aucune commune qui se développe sans les autres pour budget ali moko mbongo e bakaboy yango tumbana kana no te mbongo mona na bayi ba ko kabola yango bayi ba ko kabola tomatisa to ko matisa mbongo na kisasa so to tie penza bolingo to tie motema mbongo mati makati to sai misala. Et après, moi, je vais vous dire, je sais que ça n'a pas de lingala. Bah, moi, je vais vous dire. Alors, tant que la police est là, je vais vous dire. Bah, vous avez été la police, tant que la police est là, tout le monde est là. C'est-à-dire, les bons bébés, non. Bah, vous avez été habité, moteur, vous avez dit, bah, c'est ça, les bons bébés. Vous avez dit, le lendemain, non, et tant que ça n'a pas. Mais il peut être là, vous avez bazali, bah, vous êtes là. Baba moto le kuta a conscience ya le côté elle tumbati pour yebite na kati ya politique pour le kuta ya mingi bato ba ko soma mingi na Congo bato ba ko soma makambo ndela besa ko ko sila ngai tout le monde permis la politique partout même les peines Macron c'est pas facile c'est très serré les élections toujours l'air il y a combat. Merci honorable Mike Moukeba Ikosso pour je crois 45 minutes de l'équipe ensemble pour parler de Makambo et Dali Congo. Prochainement, qu'on a édition du Soso, Congo Mani pour la division partout dans mon pays. Merci pour votre disponibilité. Merci également à la pour s'abonner et pas la question. Déjà, que ça a mis nos bails qui est beau pour continuer à faire ça. Prochainement, qu'on a édition du Soso. Au revoir. Info 243 au cœur de l'actualité.